Message poso ezali na mukanda na 2 Corinthiens 4:4. Nzambe ya mokili oyo. Na verset ya 1 Jean. Bible kuna ebisaka biso ke mokili mobimba ezotambola na puissance ya malin. Babengi nzambe ya mokili oyo. Temi ya lelo ezali gloire ya mokili. Nini eza gloire ya mokili? Lokumu ya mokili. Amen. Amen. Donc lelo tolobela lokumu ya mokili. Toyebi ke Yesu Satana oyo aza nzambe ya mokili oyo amemaki ye alakisi ye honneur nyonso ya mokili oyo ayebiseli ye soki yo okumbameli nga nakosala nini nakopesa yango sikoyo soki tolandeli verse oyo tomona ke lokumu to gloire ya mokili esimami na maboko ya Satana. Oza d'accord mpa na nga biti. Donc, gloire, to lokumu ya mokili esimami na maboko ya Satana. Ye azalaki na posa Jésus oyo eza mwana na Nzambe agumbamela ye. Ayebiseli ye, alobi na ye pardon, soki ogumbameli ngai nakopesa yo lokumu oyo alakisi ye mokili atalisi ye biloko nyonso. Parce que lokumu esimami na ye. Gloire ya mokili oyo esimami na ye. Donc oloba gloire eza nini? Gloire esimami na Satana. Mais Nzambe alobaki na ye bafukamelaka kaka Yawe Nzambe. Mais na moya lelo ebele bafukameli Satana mpona kozwa gloire to lokumu ya mokili. Mais eza ke vanité. Eza ke vanité. Oki kogumbamela Satana olanda ba gloire to lokumu ya mokili. Mais yebaka eza ke vanité. Okotika yango. Yango moni Yesu azoloba ke Satana ngai naza na eloko oyo ya ye te. Oyo kanga malamu bien aimé. Naza na eloko na ye te. Losoka ya kokuta eloko moko te ya ye epai na ngai. Sikoyo eloko nini ya Satana oyo oza na ngoya kati na yo. Problème eza koloba te ke naza mwana na Nzambe. Problème eza koloba te ke naza pasteur. Problème eza koloba te ke nalandaka Nzambe. Po Bible lobi ebele na mokolo wana bakoloba Yesu tosalaki bikamwa na kombo na yo. To evangelizaki na kombo na yo. Tolobelaki bato mpo na yo. Akoyebisa bango nayebi bino. Sikoyo eza mawa mpe pasi na moto na mokolo wana liboso na papa na mokeli na yo alobaki ayebi yo. Le mosala oyo nyonso ozosala ezosala mosala punda. Tawa oyo nyonso ozolekisa na bamoi na bambulu ya koluka Nzambe ezosala ya punda. Kolela nyonso olelaka wana na bapriere ezokende ya pamba. Pourquoi? Nzambe akowanga na yo ayebi yo te. Eloko nini ya diable oyo eza kati na yo? Honneur nini ya mokili oyo ezoko influence bien-aimé. Na makambo nyonso ya mokili ya malamu oyo ya mabe okotika yango na sa mokili. Eza ke vanité. Yesu mwana na Nzambe agumbamelaki Satana te. So ogumbameli Satana, ça veut dire que azui honneur, toi azui honneur ya mokili. Parce que mokili mobimba Bible elobi ezotambola na puissance ya malin. Po mokili oyo ezotambola na maboko ya Satana. Tangu yo ozolanda bakambo ya mokili, ozolanda bakambo esepelisaka mokili, ezopesa lokumu na diable me na Nzambe te. Bible yemoka alobi ke na mokili tosalaka bamaître mibale te. Est-ce que yo kosala bato mibale à la même fois? Kati na bomoi na yo, maître nini yo azodomine kati na bomoi na yo? Problème eza ke na bomoi na yo, eloko nini ya Satana oyo oza na yango? Kofinga, bilangwa, koyina kotonga toki ndumba. Bomoi na yo yo moko ebiako malamu.
Et donc on y a diable au lelo. Est-ce qu'on réfléchira pas pour caler ça? Et donc on y a Satan dans la carte. Donc faut se pas on se okabwana na mabe. Zambe appelle ça qui honneur, aboya qui pour soit honneur ya mokili. Parce que honneur ya mokili za maboko ya nzambe te mais so simba mana Satan. Et belé de ba fuka meli Satan. On a pour l'honneur ya mokili. Honneur ni ya mokili zo influence bien aimé. Le soki de vanité de politique. De mon amour, tout le monde a kufa amema. Ba honneur to makambo ya mokili o ya bandai ko sala atika ngona si. Et donc on y a diable ko sala kanisa mo monya yo. Ngai na yedi te me yo no yi. Banda ko tala na kati na mo monya yo. Ko ba est-ce que loko ni ya diable ko sala kanisa na. Soko sala loko ya diable kanisa na mo monya yo. Yango tanzo si la ko sala trop tard parce que ça na mo. Trop tard pour makana moto a sasa na pema te. Mais yo na ngai to so pema. Yo na ngai to so luka. Ça veut dire qu'on soit décision. Il y a kotika eloko moko ya mabe songo pa ko banda ko sala. Ona na honneur ya mokilité. Ba ba landango ba sala na koleka yo. Lelo ba koma te vanité kompona ba wesi. Amen amen. Soki nzamba fukamela ki Satana te. Nyonso sala na maboko na nzambe. Bible lobi lo kumu nyonso simba makana nzambe. Mais diable nzambe ya mokili oyo balobi akandi bato ebele mayele po bakoka kososola te batambola na nzela ezomema bato na kufa. Nzela nini ya kufa yo ozolanda? Bible lobi salaire ya masumu ezali kufa. Donc gratuit ya nzambe eza bomo ya seko. Mais bomo yango ya seko pozwa yango folanda nzambe. Do fosalela nzambe na solo pe. Est-ce que eloko nini ya diable ezaka tsango mino bien-aimé? Tango yango akokabona na yango. Posana na bomo. Trop tard ezate la kati na bomo na yo. Na moto azopema trop tard ezalaka te. Mais toyebaka ya lelo ya lobi toyebi te. Nzamba lobi Bible lobi tango nzamba obeta la kati ya motema na yo. Okanga motema na yo te. Yango zomona na moya lelo ebele bazopema, ebele bazoloba, mais baza déjà kokufa. Amen. Okotuna ngandeni moto akokufa koza na bomo. Oui, moto akokufa koza na bomo. Mais bolimo na ye eza déjà kokufa. Etondo ezotambola. Ni a dia déjà kati na bomo ina obienemi. Yango décision to tango ya kokabona na bakambo yo yebikiza nzambe te na kati ya vina yo. Honneur to gloire à mokili. Bato babanda honneur to gloire à mokili boso na yo. Tomosala bakopo na bango. Nyonso na sena moi ekotika. Pema na bomoi to somba ngo na honneur te. Pema na bomoi ba changa ngo na eloko moko te. Eloko moko te eza important ko leka pema. Dele moko zala na honneur ndenge nyonso mokili mobimbo linga. Mais soko zangi pema komi kebamba. Parce que tango zangi pema valeur na yo esili. Mais yo so pema. Est-ce que kanisa ka kona mo na yo? Ebele lelo bazola na honneur ya mokili. Baolanda lokumu ya mokili. O ezaka vanité. Eloko nini yozo kanisa pe pona vi na yo. Moto moko akosa yo te na makambo mokili. Moto moko ta kosa yo. Tanto oloba ke bato baolanda honneur ya mokili. Ça veut dire honneur ya mokili ezali Satana nde moto aza maître mokili. Satana nde moto azokamba mokili. Tango yozolanda honneur ya mokili ça veut dire ozotambola na banzela oyo ezopesa nzambe lokumu te. Moto aomela masanga apesa honneur na nzambe te. Moto akende koyiba apesa honneur na nzambe te. Moto ana via kindumba komela masanga, babwa de nuit, ba cigarette nyonso yo yebi eza ya mabe, apesa lokumu epa na nzambe te. Azopesa nde honneur epa ya Satana. Siko tala malamu bomo ina yo. Est-ce que pesa ka lokumu epa na nani? Honneur na yo so saka ngo epa na nani? Epa ya moto akela yo be epa ya ekelamu. Na mokolo na suka yebango, honneur nyonso to bisengo nyonso mokili yo zolanda, mokolo wana Satana akowanga na yo. Amen. Moto awanga na moto te même na kundalanda Lazare. Ezalaka Yesu Kristo. Amen amen. Yango moni moto okangama na ye na vie, eza nzambe. Na vie na yo bien-aimé, moto yo fo simba la vie eza nzambe. Regarde la ko biso frère osaka bien, osaka gentil oui, na zake moto.
elingande nzamba sepela na yo zamba ko sepela na yo na mabete na malamu yo bandosala bibelo bi masumu na nsambe bala na kati masumu na nsambe bala na kati do soki olingi nsambe abala na to afwanda na yo ça veut dire faut se séparer na mabe songolo pakalo yo sala amen ngai na yebi mabe yo sala kati mais yo moko yebi nini oyo iso sala ki opesa gloire na ekelamu oyo eza satana ozala posa ke na mokolo na suko kende osika na moto non biso tozala posa tomona lola mais lola mpona komona yango ça veut dire que faut ozokisa gloire na nzambe nini yango etinda yo kopesaka gloire na satana tala bomoi na yo ndenge nini yo otambwisaka vi na yo po ngai nayebi te bomoi na yo otambwisaka ngo yo moko ekela nzambe motamonaka yo lelo eza na trop tard te ozopema moso tokela salle de moko tala bato basi bakufi ekomi trop tard mpona bango yango tobengaka bango bapauvre mpo mutu wana akomi pauvre akosala so eloko moko te me bamilio nyonso azalaki nango bayeba sopeli ye likolo ekolamusa ye so na bomoi te me yo ozopema ça veut dire que oza na temps ozwa décision mpona vi na yo moto moko akosa yo te ngai nakoya kokosa wana memona banzela mabe me mokolo wana ngai nakosamba mpona yo te moto na moto akosamba selo misala na ye ndenge yo ozotambusa bomoi no na se na moi lolengi ye nzambe akosamba biso na mokolo na suka est-ce que nani atambwisaka yo bien-aimé okambamaka na nani mongo ya nani oyo olandaka ya nzambe to ya satana na nzela wana tozalaka biso moko kamaradi azalaka te bien-aimé nyonso etikala na se na moi ezaka evanité divanité nini edominaka na bomoi na yo kembo opesaka yango epai na nani lokumu ebongi na nzambe gloire ebongi na nzambe me biso bato na mokili tolingi gloire me ntango olingi gloire wana esimbami na satana mpo mokili oyo mobimba ezotambolama na puissance ya male est ce que oza d'accord nanga eza na bakomi na nzambe na mokanda na 1 Jean 5:19 bamisu bazoluka gloire ya mokili bakoma kokende kosimba ndenge tondeko oloba atia mwasinga mona loketo azozwa gloire ya mokili alingaka soki akomi esika moko ye kaka yebana mais bien aimé ezaka vanité wana yo ozomona ke yo ozozwa honneur mais honneur wana mokolo asuki ekomemona moto oke kozika na moto lukake bato bakumisa nzambe mpo ozosalela ye lukake bato bakumisa nzambe mpo osalaka mosala na nzambe mais na solo mpe na lokuta te mpo solo na lokuta okozika na moto oyo tala moto asaleli nzambe pendant 20 à 30 ans apesi bomoi na ye ndenge biso boye napesi jeunesse nanga mpona salela nzambe mais so nakosala yango na solo te mokolo asuka sikoyo naza na problème serien na nzambe yango nga nasala mosala nzambe te mpona sepelisa yo soki nga nakoteya liloba nzambe nakoteya verité moto azala wana sepela te eza likambo na ye po ngai moto naobanga eza nde nzambe parce que nayebi ke ye azala makoki ya kolongola molimo mpe nzoto kobwaka na moto mais moto mona mokili aza na makoki wana te mais moto azomérite respect mais kobanga nde eza nzambe bien-aimé fokabwana na makambo wana soki na kati ya bomoi na yo kabwani na yango te tokozala trop tard libelobi na mokolo wana tokozala juge chacun na misala na ye siko misala na ye ezali ozala moma ya kobongwana oza na temps ochange parce que oza nano na bongo honneur nyonso ya mokili bisengo ya mokili nyonso wana bien-aimé eza pamba ebele basala yango eya nanu te zongo epesa benesi yo ezomona moto oyo bana osalela mokili to aolanda honneur ya mokili to azalaki soki aoleka baobwaka ye lelo azalaka sina honneur wana bao bakufa biso toyebaka loso bakomobwaka ye yasoso bambongo azobwaka me mokolo liwo ezwaki ye mbongo wana to bato babwakaka ye bakokaka koya kozongisela bongo te me tomonaka lazare na kunda pendant 4 jours histoire esilaki nzambe Jésus-Christ asalaki nini bato bamonika kufi alobi ke non aza kokufa te alali nde moto okangama naye na vie eza nzambe bien-aimé moto akolanda na vie eza nzambe kolanda bisengo na mokili eza pamba mpo eza vanité baninga wana lelo soki ekomeli yo bakotika yo
moto oyo nyonso azomemona mabe okende opesa lokumu epa satana to yo moko so okende akopesa onere epa satana yebango mokolo na suka okozala na probleme liboso na nzambe biso nalobi nani yango aza kokosa kotalola biso nyonso tolobaki aza kokosa kotalola mais eza na condition mpona nani atambwisaka bomoi na yo lokumu na yo opesaka epai na nani esalaka bametre mibale te estce yo moto moko otambola banzela mibale mbala moko ifo choisir olingi nzambe to olingi satana nzambe akoponela yo te moto moko mpe akoponela yo moto moko mpe adroit na droit kojuge yo mais yeba ake mokolo suka esambiselo ezozala yo mokolo wana ekozala soni mpo na yo ekozala ntonga mpo na yo okolela okolela te okosuwa mino ekolo ya mabe ya mokili osesepare fokabwana na mabe ndeko na ngai opesaka lokumu epai ya nani moto azokende kolangwa masanga lokumu na ye ezoke epa satana moto azokende kolangwa masanga moto azokende koyiba moto ake osala kati na kindumba moto aza kati na koyina moto aza kati na kotonga moto aza na kati na kanda lokumu na opesa ngo epai na satana maître ya mokili oyo oyo balobi ke eza satana ye posa na ye eza bato ebele bapesa onere epai na ye mais bien aime nga na okonseye yo nazoteya yo ke satana aza kokosa Amen. moto oyo okoki kolanda to akopesa honere ezali nzambe gloire na yo oyo opesa yango epa nani opesaka gloire epa nani moto na moto ayebi apesaka gloire epai na nani kofi na yo to bomoi na yo moto ayebi yango koleka moto mosusu aza te makanisi oyo okanisa kati ya motema na moto ayebi yango eza nzambe honere na yo opesa yango epa nani epai na nzambe to epai na satana lelo eza problème tokolanda makambo ya mokili tolanda bisengo na mokili meyebango mokolo na suku oza na problème sere na nzambe moto moko akosambisa yo te oyo aza na makoki ya kosambisa yo moto akosambisa yo eza mobele nzambe eske oresonaka mpe mpona bomoi na yo oyo yango eza très important na vie nyonso ezaki evanisi nyonso ekoleka lisengo nyonso to gloire ndenge nyonso oyo olingi même soki ozoleka batombolaka yo bapamusaka yo basapatu basala ndenge nyonso olingi mais yebaki koleka soki okabwani na babeti nini moto ndenge sikoyo telema ozala na bomoi okokima mabe ezonaka mpona bomoi na yo avant que tokenda verse mosusu FDD DD akota akola bomoi na yo bengi ye prince ya nini ya mokili nauti koyebisa yo na mokanda na nzambe na mokanda na ancien balobi ke mokili oyo ezotambolama na puissance ya malin. Ça veut dire que bien aimé, tant que vous avez makambo oeza contraire na nzambe, ozopesa gloire epai na Satan. Gloire na yo pesa ngo epai na nani? Satan okopesa ye honneur to gloire nyonso. Mais mokola suka, moto kozela ye. Tant que vous bakopesa honneur na Satan, ezaki okepa Satan okomi kotombola ye. Mais tant que vous avez makambo oyo na nzambe eza contraire, ça veut dire honneur no ekende lokumu no gloire no ekepa Satan. Tant que vous avez oyebi ke koyina eza mabe, ozopesa gloire epa nani? Epa na Satan. Tant que vous ofinga, ozotonga, kosala baninga mabe, jalousie, kanda zuwa kindumba nyonso, honneur no to gloire opesa ngo epa nani? Epa ya Satan. Donc okabwana na makambo wana, kozongisa gloire epa ya nzambe. Kopesa gloire epa nzambe na tiko tos la parole de Dieu. Tango yo tambola lolenge nzambe alingi bien aimé otambola. Wana ndo zopesa gloire epa na nzambe. Mais yo moko yebi ko moina yo. Lolenge nini otambusaka vi na yo.
otamsaka vi na yo ndenge nini naboyi na mokolo na suki ezala trop tard ngai nateyaka yo liloba na nzambe nateyaka yo solo ya parole ya nzambe mpo obikisa bomoi na yo yo moko ndenge otamsaka vi na yo na mokili moto akojuge moto aza te biso tozela juge pa ya nzambe moto na moto selo misala na ye misala na yo eza ndenge nini liboso moto akela yo misala na yo eza ndenge nini liboso moto akela yo bato biso toyebaki to toyoka na mokili mazwa honere ya mokili oyo selo prince ya mokili oyo eza satana akufa akombo esila chaque chose eza akambo na moto bien-aimé opesa honere epai na satana mpona kolanda baposa oyo eza ya nzoto mpona kolanda baposa eza ya mokili eyeba mokolo na soki ezala pasi mpona yo ekozala mawa mpona yo ekozala kolela parceke mokolo wana mabe na yo bandaki kosala yango kosambisa yo mabe nini yosalaka to malamu nini yosalaka na mokili topesa honere epai nani nakoteya yo te makambo oyo ezaki evalide na mokili nakolakisa yo nde nzela oyo ekosalaki ame na yo ebika nzoto oyo tozala yango ezaki lokola enveloppe ezalaka na importance te mais oyo ezalaka na importance ezalaka lettre oyo ezalaka ta enveloppe nzoto oyo ayo bien-aimé ezalaki enveloppe moto so batindeli ye lettre azalaka na besoin amona lettre oyo ezalaka ta enveloppe après soki abimisi lettre des fois kati enveloppe po aza nango besoin te ye besoin eza lettre sikoyo lettre wana eza bomoi na yo to ame na yo enveloppe eza nzoto oyo oza nango nzoto etindaka yo kende na masumu nzoto etindaka yo kende na kindumba nzoto etindaka yo kende na kolangwa nzoto etindaka yo mela sigarete osala nyonso oyo eza ya mabe me yebakaki na mokolo wana bien-aimé ekozala pasi mpe maoko na yo yango ngai na oteya yo ndenge eza nanu trop tard te parceke ozopema mpo ozoloba oza na makasi ekomi trop tard na bato oyo basili kokufa yango omoni defo ezalaka bato baye esika moto akufaki tamoso azalaki nganga kisi tamoso azalaki momeli biamba banda kosala mabe nyonso oyo oyebi ya mokili bato baye penepene na ye ntango akufi kolela molimo na ye pema na kimia ekopema na kimia te parceke mabe oyo osalelaki ozozela yango kende kofuta yango balobi oyo akomi na mbeli akufa na nini ozolona mabe olingo obuka malamu nani atambusaka yo nani akambaka bomoi na yo kamarade to yo moko to nzambe moto akambaka yo okolo na suka ezala pasi mpona yo des fois eza na bato mosusu baotambola na badala aloba bon problème eza te parce que yesu mpa koya lelo te mais est ce que liwa mokolo yako obetikali tike liwa ekozwa mokolo nini oyo liwa ekipaka moto te moto mosusu to abotami lelo asali nao masumu te me liwa ezwi ezokanisa nini mpona bomoi na yo mokili ekosa yo te prince ya mokili oyo akosa yo te mpona kosala makambo ekopesaka lokumu eza nde nzoto oyo toza nango moto etindaka biso na mabe nzoto nde moto etindaka biso na masumu me masumu wana ezolengela yo moto me ntango moto apema ntango moto wana bomoi akozwa décision atali bomoi na ye eske naotambusa vi nanga ndenge konsesa motu mpe esalaka no atala vima ngako ya bomoi nanga banzelo nalandaka no soki lelo nasuna bomoi te
bomoi na ngai ekepema wapi na mokili oyo toza tofandaka ntango mokie mais sika tokendaka ezaka éternité moto eza éternité okanisaka nini mpo na vi na obele biso nyonso tozalaka na posa tomona lola eza mabe te mais lola mpona komona yango esengeli fo kotosa nzambe esengeli fo kotosa baprincipe ya nzambe yo otosaka nani nini edominaka na kati na bomoi na yo po mokolo na suka ezala trop tard te okanisaka nini mpo na vi na obieneme ngai nalakisaka yo ndenge nini okobikisa ami na yo nzoto oyo etindaka biso na mabe nzoto oyo etindaka biso na baposa ya mabe mais baposa wana ya mabe eza po tosepelisa sata mais yango okozela biso mokolo na suka mpe mema biso na mboka mais okoki kozwa décision ntango oza nao na bomoi okozwa décision ya kochange vie na yo ntango oza nao na bomoi ngeneme eza trop tard te okanisaka nini mpo na bomoi na yo tokolinga okoleka yo moko azali mwana na yo akolinga okoleka yo eza lokuta bisolo eske moto akolinga moto koleka ye moko azalaka takosupa azalaka toyeba nini moto alingi biso kolekezaka nzambe yango wana na vie place otosa baprincipe ya bato ya mokili to prince ya mokili ofo motosa nzambe po nzambe alingaki lazare alandaki ekino na kunda marti kutu azalaki sula eloko ya kosala te me bazalaki na mbongo na bango me bazalaki na yango ezalaki sula eloko ya kosala te esika wana esengaki moto fo atelemo eza mwana na nzambe eza yesu kristo le sauveur du monde ineme ekoma trop tard nante mpona bomoi na yo omona moto asili kokufa deja batie na kati ya congélateur akomi lokola poisson valeur esili honere nyonso ya mokili meme azalaki nango esila na moma wana na moma wana moto obwaki esika nyonso yo olingi yami na poubele bobwaka baboyelo biloko nyonso ya mokili yo olingaka mingi batandeli yo wana mpo na yo ekusili okomi kokanisa kote mosusu oyo omona bango baomona ngo te ntango tokendana esika wana moninga malamu sikoyo na moma wana ekominisa yo ntango otambola opesa onere epa nani milangwa ekomemo na moto koyina ekomemo na moto kotonga ekomemo na moto kindumba ekomemo na moto jalousie ekomemo na moto bible elobi mabe to malamu oyo tosalami yango enandaka biso sika tokendaka eya bongo te sabeli ntango osala mabe to malamu okende kofuta yango sikoyo so décision mpona vi na yo nzoto etindaka bato na baposa ya mabe nzoto etindaka biso topesa honere to gloire epai ya satana mais eza motambo eya motambo nonde biso tolobaka omoni mpuku bazwi motambo batie liboso na ye motambo wana batie ye amoni batie mwa mosuni pembeni te ye ntango amonaka mosuni alobi ayebi te nzoka batili ye motambo ntango okeya osala nini akokanga wana motambo wana yango motambo satana atiela biso to atiela bato na kati na mokili oyo babengi prince de ce monde alingi kokufa ye moko te azala posa te moto wana ezika ye moko azala posa mema peuple ebele na mokili na moto mais yo mwana na nzambe oyo nyonso oyoka liloba nzambe na mokolo ya lelo oyebi ke kopesa honere na satana eza malamu te ntango opesa honere na satana saveli osala makambo esepelisaka nzambe te
Pour ça, on a vu que personnel dans cette moto, on comprendre. Et ça, quand on ça, la macambo est ça contraire parole de Dieu. Ça veut dire on est moins que ce pas d'embêter que pas Satan. On a vu tout ça là, va mettre, mi balé. Satan a fait ça maître. Ça n'est pas un maître. Mais yé, à chaque puissance c'est un malin, mais sous puissance c'est nini. Il y a beau sang. Ça nous sommes tambour. C'est là nous sommes là. Donc on y va pour les camisans basses. Parce que ce que j'ai pour la bateau, Lazare, on a fait la bouffe. Mais nous avons fait pendant 4 jours. Dans la moto, on a fait pour que ça moto, c'est déjà si beaucoup. Moto, on a fait la pêche de rechange pour changer à bon moya moto, on va te remplir bazar la moto. Moto, on va faire un monio, mon coup, mais on va monio, mon tobo mon. Est-ce que pas il y a la personne dans la gloire, dans Satan? Pourquoi dans la danse? Est-ce que vous vous rappelez tant? Il y a beaucoup de choses. On a beaucoup de choses. Bon, surtout quand on a la moyenne de la vie sur la machine. Mais tant que vous avez la machine, vous avez la machine, vous avez la machine. Foye bayango kizali motambo oyo Satan ateli. Ukanisa nini pona nzoto na yo? Pona momo ina yo, pardon. Nzoto ndemu tetinda ka moto na masumu. Nzoto ndemu tetinda ka moto ape sonere et pas Satan. Mais nous avons un temps. Nous avons un piège. Nous avons un souka. Nous avons un ngai na salela kiote nini onga na salela kiote nzoto otinda nga na koyiba na yibaki na bilango na salaki yango kindumba na salaki ba cigarette to ba diamba na melaki eloko nini onga na salela kiote nzoto mais lelo yo bisinga iso est-ce que nzoto pesa ka mutu merci na biso nzoto eza lokola enveloppe molimo na yo eza lokola ourrier to lettre o batie na kati enveloppe to za kana mo besoin de bien aimé ya mo mona ka moto soka kufi pe mara mo ezonga ke patata nzoto ke ndawa wapi mabele ko utaki na mabele zonga na mabele honneur to biloko ni sokoza nango to mona moto te ya kufi bazongi sile biloko na kena ngo kama to yaka na sela mokili na nzambe to bota maka to yaka bongo to yaka na ba richesse za la kate moto yaka na honneur za la kate honneur oyo to yoko kuta ngona mokili oyo prince ya mokili oyo azosala ke batu bazala balanda honneur kama yo tambola na banjelo pesa ka nzambe lokumu te yeba ko so pesa lokumu na prince ya mokili oyo mokolo na suka biene moko yoka soni ponzoto yoki bato bele soni kino lero ezo yokisa bato soni yo pe ozala na molongo ya bato ti yo kokutama na molongo ya bato te oyo bayoka soni mpona nzoto na bango balanda bisengo ya mokili balanda bisengo selo prince ya mokili oyo me lelo nzoto eyokisa bango soni nyonso ya mokili ezaka vanité
bisenga modeli nyonso honneur nyonso kolinga bapesa yo kombo nyonso kolinga linga na yo me yebaka ngo okoyoka soni na mokolo mosusu kombo oyo eleki bakombo nyonso ezaka bobele kombo na Yesu. Ntango yo ozobongisa nzoto na yo eza malamu me molimo na yo obongisaka na nyonso mibale nini eza important eya molimo. Nzoto sa molimo okomi mokufi oto monaka eza parence ya libanda kati nde eza molimo eza lokola mutuka na montere. Omoni mutuka batiango couleur propre me montere eza ya kobeba obengi yango mutuka sika ya kala no parce que montere nde moto esala mutuka po ezala ya sika bakilometrage wana eza partir na montere no. Sikoyo yo nzoto na yo eza lokola tobengi yango lokola toli oyo batie couleur lokola toli ya mutuka. Molimo na yo nde moto eza montere. Sikotala soki montere na yo eza ya kobeba okompaninga weta to moto mosusu akompani te lobino masese na lobino masese te nani akompani te. Nzoto na yo eza lokola motuka. Motuka molimo na yo eza montere oyo eza na kati ya motuka. Nzoto na yo eza lokola toli oyo esalaka te voiture ezala oyo bazwi batiango couleur lokola nde tokomisaka nzoto parence ya libanda me molimo na yo eza lokola montere. Soki montere eza ya kobeba motuka nyonso eza ya kala. Sikotala montere na yo eza ndenge nini. Montere na yo eza ndenge nini oyo eza molimo na yo. Yango mona motuka mosusu toli nango libanda eku ebebi esalita mosusu accident bazwi toli wana balongoli yango me barécupere montere po montere ezalaki bien. Eya ndenge mona molimo na yo soki yo lelo okufi na masumu to mabe nyonso to nere nini opesa mokili nzoto wana ekokende bake kobwaka yango partout bakobwaka yango eza suna importance te molimo na yo nde moto ekokende kosamba liboso ya tata. Molimo na yo nde yango ekende kosamba liboso na tata yango eloko kobongisaka malamu na vi na yo eza molimo. Molimo na yo yango fo bongisaka eleka libanda na yo. Libanda ekokozala nango malamu parence ya libanda eza mabe te po mwana na nzambe fo azala propre me molimo na yo nde yango nde kosamba liboso na tata na malamu to na mabe oyo ozosala mokili na ndenge nyonso ozotambusa vina oyo omoni yango eza malamu me yebango mokolo na suka jugement ezozela. Ntango nyonso obongisa kaka libanda oyo eza lokola mutuka babongisi libanda batie couleur me molimo montere oyo eza montere oyo ezosimba mutuka eza ya kobeba montere wana nde eza molimo na yo. Ndenge nini obongisaka montere oyo eza molimo na yo. Tomona yango mutuka esala accident me montere na kati ya bie barekupeka montere yango deja telema esala accident ni efuki na fasolo bazwi babwaki oyo eza nzoto. Yango na moto soka kufi akenda kokunda ye bazwi batie na mwa kare moko ya mokie me molimo esomaka epai papa. Ntango tobotamaka toyaka maboko pamba honneur makambo nyonso toya kokuta yango na mokie. Ntango tozongaka tozonga maboko pamba me sikoyo okosonga maboko pamba me masumu to mabe oyo banda kosala ozongi nango mpo ozokende osamba yango liboso na tata. Nzoto kosala ngo lolenge nyonso yo lingi masumu nyonso modeli nyonso okoki kosalela yango kopesa plaisir na prince ya mokili oyo eza satani me mokolo na suka ekoyokisa soni liboso na tata. Nini ozongalisa mpona komwena totare eza nano te mpona bato akomoingeleme totare eza nano te mpona bato akomoi komaka totare na bato baza ya kokufa. Molimo na yo molimo nde yango eza très important na nyonso yango bible elobi nazwa nyonso ya mokili me nabongisa molimo na ngai nini na retour onga na kokopesa mpo nasomba molimo na retour. Est ce que bemba bomoi basombaka yango
okanisa nini mpona bino bino okanisa nini mpona mombi na yo totala eza na te mpona yo topema mpona ngo na opema mpe totala eza na te e totala ekomi na motu azosunga bomoi te zonga na mboka na ka Amen. Oh Seigneur. tana mabele suka kozonga na mabele lokumu ya pamba epesaka mpe bato lofundo ya nzoto yango eza lokuta ezalaka na lofundu moko bato mosusu bazala soka komi pembe na bato lokola ye asimbi mapata tozala koyeba nzambe eza mwana nyonso komema bato na moto kanisini mpona vina ogelele tokoma na suka okoma na suka nani ye atambwisaka yo nzela nini oyo olandaka opesaka gloire epai na nani opesaka gloire epai na nani otala moto ayebi so gloire alingi apesaka yango epai nani me so opesaka epai ya nzambe te banda opesa gloire ngo epai ya nzambe po oyokisa masoni te na mokolo na suka po nzoto epesaka bato merci te nyonso yo kokosala mpona yango lokumu nyonso okopesa yango ekopesa yo merci te tokoma na suka okanisa nini mpona bomoi na yo okanisa nini mpona bomoi na yo nani akambaka yo bien-aimé bomoi na yo kambamaka yango epai na nani nani atambwisaka yo mpe olandaka nani otombola bonere ya nani otuna moto ayebi lolenge nini atambwisaka vi na ye ekozala pasi na mokolo na suka liboso na papa okozala moto pamba na mokili ozala moto monene liboso na nzambe Amen. Oh Seigneur. Autour eza vanité de vanité bisengo nyonso ya mokili ya modele nyonso eza vanité de vanité nani akambaka yo bien tokóma na suka nani oyo atambwisaka bomoi na yo parceke mpona mokolo na suka ekóma trop tard mpona yo te honneur to gloire na yo opesaka yango epai ya nani ebele gloire na bango bapesaka yango epai na satana ebele bakoti na mpona kopesa gloire to kotombola satana ntango tokoloba gloire kopesa epai ya satana eza ndenge yo ozotambwisa bomoi na yo satana ye alingaka bapesa ye gloire soki omoni ke nzambe abwakaki ye abwaka ye na se to abwakaki ye eza parceke alingaka azwa honneur to gloire ntango oyokomi kopesa gloire eza ntango osala makambo oyo esepelisa nzambe te ya lokola so motu moko aye pembeni okumisa moto wana opesa gloire ozokumisa ye te ye nde moto azozwa honneur wana te ntango yosala makambo oyo ezosepelisa nzambe te yebake gloire wana ezokende pa satana po tozolona yango tokokuka mosu akoya kosi baninga alobi ke non okolona no malamu okolona no mabe mokokuka malamu non soki oloni mabe okokuka mabe yango eza na trop tard tochange voi na yo voi nini yo yolandaka na mokolo wana tozala liboso na nzambe
mokolo wana ozalaka yo mo bakamarade baozala te, baninga baozala te, masanga esika wana ekozala te, miziki ya mokili ezala te, bois de nuit ekozala te, bitongi ekozala te, koyina ekozala te, kindumba ekozala te, nyonso mabe nyonso ya mokili epesaka lokumu epa satana mokolo wana ekozala te. Sikoyo yokanisa nani akambaka yo bien, nani atambwisaka bomoi na yo, nzela nini oyo olandaka, opesaka gloire epai na nani? Importance tout à l'heure à représenter ma santé. Ce que vous avez dit, Nzambe, vous avez dit, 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 peut-être des semaines prochaines à changer. Oui, vous pouvez calculer selon Nzambe. Vous doit proposer des dieux dispose. Nzambe donc vous devez proposer ça les programmes na yo, mais vous devez construire ça yango ezala ka Nzambe. Tango yo kili no bana Nzambe, nous na lobi. Nzambe azala porte sa motema nonde ngai, azobeta. Pendant l'Apocalypse 3:20, le Nzambe azala porte sa motema, azobeta. Ce que faut les lier à kokota, kufana na yo, kolia na emesa. Wana ezali kokanzalo. Mais pour kolia na emesa moko, faut tambola na kubanga. Faut tika kopesa loi honneur epai na sata, ko kopesa na epai na sata. Et kozala esengo, ce que mokolo na suka, tokutani na moko na tata. Bonyoso mokili eza vanité. Tofandaka na mokili na tanga mokili. Mais place to kendaka, on a des éternité. Vous connaissez bon moyen. On est arrivé sur mon kilo Kolinga. Banzela ne so kokolanga. We ko pesa nzoto no lokumu. We ko sepelisa nzoto na yo. Mais ba ke moto zo. Vous connaissez ni pour na vie. Tout ça. Nous ba tapo na kanisa pour mo moyen yo. Nous tapo linga ko likanza basati. Utakolinga ukoleka Nzambe asati. Nzambe aboka moto moko te ko ya landi pe watusi. Lai moko Nzambe na konkite. Dobana Nzambe ke yo moko te. Nzambe aya kokamba yo, aya kosunga yo. Boko makopesa kuba baina Nzambe. Le prince a beaucoup de azoya. Mais à l'autre côté, il y a un gars où il y a beaucoup de kati. Donc ça veut dire que le prince a beaucoup de Satan. À l'autre côté, il y a beaucoup de pain. Mais il y a ce que le prince a beaucoup de l'autre côté, il y a beaucoup de kati. On comprend les gars? Il y a un lobby. Il y a un autre système encore ensemble. Malamu zaka Nzambe bien aimé. Nzambe ka ne mtu akusuka kama malamu. Tika Nzambe alula pambola yo. Tika Nzambe alula sunga yo. Nengo ya batango no suko yo kayira mukolo na suka kusana. Mukolo na suko mona nkembo ya bien aimé. Yo so mukile da vanité koleka. Moto moko akosa yo ti. Expliquez yo. On peut sonner to gloire na mukili. On peut sa gloire na Satan. Et alors pour la motambo, on va tirer liboso na yo. To va tirer liboso na ngai. Motambo wana, ba tirer loko moko ekozala piège ko benda yo. Balobiki, ofaninga mokili akoma mongunya na Nzambe. Ça veut dire que yo pesa honneur to gloire na Satana, comme automatiquement mongunya na Nzambe. To pesa honneur to gloire na Satana, na ndenge nini? Eza tango yo tambola kobanga Nzambe. Tango osala makambo yo pesa, yo sepelisa Satana na Nzambe. Tika Nzambe akambola yo. Amen. Obandi kolela mawa Nzambe mpona vi na yo. Yebisa Nzambe nazali na posa na yo mponga moko na koki